Mbote na bino bandeko, eza wa ngai mama Henriette Kilungu Shembo. Natelemi lisusu mpo na bino baamoure na baamourezi ya cuisine, ya kolamba, ya kolia. Tokoti lisusu na elubu na biso, tosalaki mbisi na biso ya mai. Mbisi na biso ya mai wana, oyebi bino moko bambisi ezalaka modele ebele, nayebi kombo te, mais eza mbisi kaka ya Australie. Awa nalakisaki yango ndenge ezalaki mobesu, biloko natiaki na kati, natiaki galki, natiaki galki babengi ai, natie njinja babengi tangausi, natiaki citron. Surtout ba mama tolobi na cuisine citron ezalaka te. Okotia citron ata na nyama na mbisi ata moke na makayabu ntango ozokalinga, ata ntango akosala matungulu na kobwakela na biloko, citron ezalaka très important. Yango nde tobosanaki yango te, mpe kobosana te. Nde tozwaki yango tokalingi, kokalinga mbisi na biso, nayebisaki bino mama tokokalinga yango na mafuta mbila. Mafuta mbila yango wana oyo nabaki na kokalinga nango mbisi. Tokalingaka mingi, tokalingaka mingi mbisi na mafuta l'huile, na mafuta l'huile. Lelo tosali ndenge mosusu na mafuta mbila. Mafuta mbila eza mafuta moko kitoko, ezowuta Liberia, Liberia na français na banzi. Ezota mafuta moko elalaka te, okolamba n'importe quoi, eza kaka kitoko. Okoki mpe koyindisa yango nde tozalaki na Congo, bazwi mafuta mbila bayindisi yango, bazopakola bebe na nzoto, ata yo mokolo okopakola yango, eza mpe bien. Mafuta mbila mpo na soin de visage na biso ezalaka mpe kitoko, mpo mafuta eza kitoko mpenza. Eza kaka ba lait de beauté, basangisi ba hydroquinone. Mafuta mbila okosala yango masque, mafuta mbila okopakola yango mpo oyindisi yango, ozopakola yango na elongi, eyosala bien. Mbisi na biso ba mama yango wana, tokangi moto, bomoni ndenge ezokalingama na mafuta na biso ya mbila. Mafuta na biso ya mbila yango wana, bomoni yango be, mafuta moko kitoko mpenza. Tokobimisa mbisi na biso na moto, tobimisa mbisi na biso na moto. Mbisi na biso kote tokataki yango deux parties, mitu yango wana nakangi moto. Mbisi na biso ebeli kitoko, ebeli kitoko. Mafuta ya mbila yango wana etikali. Mbisi na biso ebeli lokola mbisi ya kokauka, ebimi couleur lokola mbisi ya kokauka ba mama. Ok, kaka mafuta oyo ya mbila nalobaki, mbisi oyo moto akoki kolia yango pamba te, akoki kolia yango ata na kwanga, akoki kolia yango na fufu précisément mpo eza kokalinga, akolia yango na kwanga ata na fufu ata na makemba kokalinga. Nalobaki na kati ya mbisi na biso oyo tokoki kolia yango ata fufu, tokolia yango mpe na mwa pondu tosali pembeni. Yango nde tokanisaki, totiaki mwa pondu na biso pembeni. Yango wana ezotoka na moto na kati ya pondu na biso baninga. Eza pondu moko simple, nabukaki kaka na bilanga, natuti yango, natie poivron na ngai, natie poivron na ngai na kati, natie matungulu, natie galiki ai, natie mwa vegeta na ngai, nanu natie mafuta te. Yango oyo tobaloli poivron na biso, yango oyo tobaloli yango nde tokolia yango na mbisi na biso. Kaka na kati ya pondu na biso oyo tokotia, bomoni mafuta oyo tokalingaki nango mbisi, tokobwaka te, tokoutilize yango na matembele. Okalingi matembele na yo, tokoutilize yango mpe na nini, na mafu na pondu. Yango oyo tozwi mafuta wana, nalingi ezala mingi te mpo eza ya fufu. Kaka na mafuta na biso wana totie mafuta mbila, mafuta mbila oyo tokalingelaki nde totie awa, tobalola po esi esilaki nango solo ya mafuta mbila mobesu mpo tokalingaki nango mbisi. Yango oyo sikoyo tozongeli pondu na biso mpe ezotoka mpo tolia nango fufu. Tozongeli na mbisi na biso. Nasembi nasalaki mwa matungulu, mwa matungulu nasalaki ya na bi tokoka kotia likolo mpo biso tolingi kolamba. Na kati ya matungulu natiaki kaka mwa vegeta na mwa citron, yango wana totie likolo mpona esthétique. Mama ifo ebaka kodekore mwa eloko no ozosala mpo ebima bien. Mbisi na biso yango oyo totie kaka matungulu na biso ya simple, tobimisa moko koto oyo totia awa mpo ekokana. Totia mbisi na biso yango wana, totie mwa matungulu na biso likolo. Mbisi na biso yango wana, tobimisa sani ya matungulu awa. Sikoyo tokolinga mwa kotoka pondu na biso, topusa mbisi kuna. Topesa thermos na biso awa te baninga kotia. Tozo utiliser na légume toujours, eh. Tokangi moto na biso, tozo utiliser na légume na biso toujours lutu na biso ya libaya mpo eza légume. Pondu na biso eza ya simple, pondu na biso eza ya simple. Nini tozalaki mbisi ya kolamba na nini, mafuta mbila, tosala yango ndenge ya kimboka. Baninga mpe bokanisaka na mboka ko na bamboka na Congo epai na biso nde tobanda kolia moko epesaka biso apeti ya mofandi eh ero natokisi ata mwa tembele na ngai. Pondu oyo mpenza eza kaka ya fufu na ya mbisi oyo eza nango mai mai, mpo na mbisi toza na supu te. Il faut totika mwa supu na pondu na biso. Eza pondu moko simple, mama. Tolami mpe kaka pondu ya mboka ya simple. Pondu na biso yango wana, bomoni mwa poivron yango wana. Soki okoki kolinga otya pilipili, otie pilipili. Pondu na biso yango wana ya simple ya mboka. Ndenge tokolia mbisi ya kokalinga na mafuta mbila, yango nde tosengeli kolia mpe pondu ya mafuta mbila. Kaka mafuta na totiaki awa, tokoki kotia mafuta mingi mpo mafuta eza na malade. Nde tokoka kolia na fufu na biso. Bandeko, fo na présente bino nyonso mpo eza biloko ya kolamba. Tokoka kolia na fufu na biso tolambaki yango wana. Fufu biso tozalaka so mpo esila moto te, tokangaka yango na plastique chasse yango. Yango oyo bato mosusu bapona elakisa plastique yango. Yango oyo, et ça dépend ya moto na moto ndenge alingi plastique ya boto ya kosomba ya moko moko. Ofongoli yango, yango oyo okangeli fufu, otie na thermos, ozwi sikoyo okangi, ekobomba moto. Nayebisi bino mpenza, moto makasi. Nde sikoyo tokolia fufu na biso wana bulu moko neti epa modero. Modero akoka te mpo eza mpe di bulu, akotonda te. Tozwi fufu wana, tokolia yango na mbisi na biso oyo ya mafuta mbila na pondu na biso. Biloko na biso yango wana oyo ya lelo. Bamama, mbote na bino, bote mbote na Nadine Bola, Papi Bola, bandeko na ngai, baninga na ngai nyonso toza na bango na Australie, bambote na bino. Bomeka recette oyo, okoyoka elengi, okoba mpenza Mama Arete abaki ya solo. Ifo totalaka na rétroviseur, tozongaka na makambo ya mboka, mpo ntango ya kala bamama na so babanda koutiliser baspice mingi to babengi bagoût, batia batangausi, batia bamuscade. Omona bazolamba biloko naturel, ozolia biloko ozokelenge ya goût. Ntango kotia baspice mingi na biloko, bamama, soki omeki, omona osisi na elenge ya taba, osisi elenge ya thomson, osisi elenge ya mbisi nyonso. Donc il faut kozalaka aire moko simple. Bozongaka na retour à l'authenticité. Mbote na Nadine Bola, bato nyonso, bato nyonso bakomona recette oyo, bomeka, eza elengi. Nadine Bola, omeka, okoyoka yango kitoko. Oyo mpe baza na besoin barecette mosusu, ngai nano nasali te, bokota na Nadine Bola TV, bokokuta Nadine Bola asali ya mingi. Eza kaka ya biso moko, eza biso kaka ya famille. Ok, bambote na bino, bye. Recette na biso yango wana neti eza na thermos. Il faut tofinika bathermos na biso, bandeko, mpo esila moto te, bato mosusu baya kolia. Topesi bino bye bye, siya.